toute la force de l'ennemi. Pas de négociation avec le diable, encore moins les démons. Tango ekoki elombe atelemi, banguna na ngai nyonso balati confusion. Posana bango ezalaka nde ngai nalimwa, bizoli na ngai ezalaka nde feti na bango. Batielaki ngai mitambo na nzela mponga na kweya. Lelo mache baluki arbitrasa na ngambo na biso, abeti pololo anu la victoire. Amakita na bango bakomi confondu, bakomi koboma na bango elonga ya biso. Merci pour la présence na biso kati na Wesika. Ce qui na sepela qui kobeng sa biso à nanda ko réunion, vu que parce que je me sens pas bien, je suis malade. C'est la raison pour laquelle que je nous ai appelés ici à la maison pour la réunion. Il y a évaluation, il y a 2020. Le lengeni totambusa qui église. Et vous pouvez remarquer batumsus na bengsi bangote. Et si na bengsi biso parce que tout ça très important. Na église pe na ba service na biso ko tozo sala na lingi avant na sala évaluation il y a année 2020 na yo kamoko na moko comment au remarquer que l'église to tambola ke ndenge nini na mateya donc na tout ce qui s'est fait à l'église durant 2020 à ma patience je pense que nazo yo kayo. Merci papa pour na maloba année 2020 vraiment il est bien té. La année tozalaki na ba malade côté la biso na mboka ba corona donc ti les autres continuer en tout cas année l'équipe bien té vraiment na habité ba mbongo nyonso na bandaki ko pesa surtout esala medi musala nini musala pesali en tout cas na habité to luka to yeba pe mbongo ngosoki ezali oto bandeni to sala makao mususu po eza 2021 to bandeni to bongisa suma mo église pe ke liboso au 2020 vraiment en tout cas to sali le mois malongati. OK, merci maman patience pour nos lobby. OK, ma vie na zoyo kayo. Merci papa pour la parole. Na ndenge côté na biso ba protocole na 2020 en tout cas vraiment to tambusaki to mi tambusaki bien té parce que des ordres vraiment ezalaki et puis qui m'est quitté. Donc la c'est la 2021 oyo papa yo mon côté de na département il y a ba protocole au pesa ordre to e bandenge nini to komi tambusa na 2021 on a ba kaya. Merci papa mais ngana za mujimi simple mais na moni ndenge tozo tambola na église tamboli bien té pona maladi oyo utiko bima. Tomoni ba église ebele etamboli te mais tozo sambela kaka zambaleka kaka maladi esila totambusa ndenge ekeseni totambusa église walite tujibaluba bibilombani église tukala tubwela jitano jisatu bwani tukala kokutulomba nzambi kola bwani mijimu ya byanza yumbuka masama kabika jikokutu. Moi ça berger donc na monika yo moko ye na habité papa berger à Zawapi oui kaka yo moko je ne sais pas papa berger a été pour la nini. Bon papa merci na ndongo pesi ngai parole alingaka zala na biso babengi ye ake matanga ya moninga na ye bon akoko lekela yo awa lobi mais la réunion bengeli biso vraiment papa pour l'année 2020 en tout cas biso vraiment to s'en sortir te pour papa yo oswaki mobile na ngai o engagé comme si berger musali na nzambe mais au tali penza ba règlement vraiment ngo bien te en tout cas ngana mobile na nga prière makasi mais to ebite soki tozokende wapi yango wana profitaki na occasion oyo na tuna mwa mituna wana oyo anola ngai en tout cas biso ti lelo tozaka na ndako anga tozoyeba te toobimela wapi
tozongela wapi tobalukela wapi totala nini donc tozo comprendre te non répondre yo na sima mama Umba nazo yoka yo merci pasteur pour la parole ngai nalingi naloba kaka ndenge semeki na nga uti koloba pasteur moto ayaka na berger na kati ya église ezalaki ngai mpo nde namonaki leki na ngai lolenge azalaka kosambela nzambe nakumbi ye na bi na ye ke non yaka tokende place onga nasambelaka mais nakotala vraiment 2020 que ça soit ba maladie yango ndenge tozalaki ezalaki na ba maladie awa mais leki na ngai ekomaka kosala nga mawa soki nake na ndako ya leki na ngai nakomona ke non di mekoti problème mosusu nga mpe nazala mpe na kati ya département bamama namona ke di mekoti baaction de grâce ekoti mais ntango naoke na ndako ya leki na ngai molele so nakokuta leki na ngai akomolelela ngai oyo aya meka kosunga ngai mais tandis ke namonaki na kati ya église lisungi ezalaki en tout cas naosenga na yo na lolenge nga na oyo toyebani wana aza leki na nga propre alandi nga na nsima luka moyen na 2021 oyo kande mwasi na ye alobi aluka moyen asa sortir oye na libuta na ye onga azaki nango naloba nde koko mama yango awa tovandaka ezala no epa nani awa tovanda awa esika ya kamaradi na ngai tovandaka na ye soko oziana ninga tuna question med fa koko nakopana ate début to ndako fanda urubi keza bato soko bapara na biso atkala ta kusumba ata mwa kitena lupango te asumba lupango edindaki na libulu koko ko bapara na biso bakufaka na ndenge nini bakufaka ndenge nini mama na tata bakufaki na bakamaradi na bango bato babomaki bango bapakinaki bango koko koko siki inolobaki ti bapara biso bakufi batiki biso nayebi te basi batiki biso babebe to ndeni koko bapaya bino bakufaki batikaki bino bana mike moye ya korepondre na bino eza te merci pour la nyonso sili koloba je pense que nayoki biso nyonso mais za maloba mo esalinga un peu moins passé nameka mpe korépondre ngo avant nakota na évaluation napozaki question par rapport à l'évaluation d'abord ya église natunaki bavie privée nano te vous avez besoin ya évaluation toyeba comment tokomarcher l'œuvre de Dieu nakosangisa na répondre mama berger na mama Umba omoni mosala ya nzambe eza eloko moko ya bajete eza eloko moko eza un peu pasi je pense que mamoisa awa akoloba il y a une chose bayebisai ngai ebisinga frère wana aza nano frère ebisinga frère dibwini wa nzambe na diapa netumbele to je ne sais pas son alobi yango bien mamunde akozala témoin koloba ingi koloba ke musala nzambe ezali pananguba te soki tokanisa koya kosalela nzambe lelo tozwi mama c'est la fausseté moi kosalela nzambe il y a des étapes esengeli nzambe alekisa oko remarqué Job avait tout Job avait le bien mais Dieu a permis certaines étapes Job a les capona à connaître un jour qu'il y a un Dieu qui existe. David aussi de même. David azaki mwana souka mais son père a permis au ko imaginer un père dans le livre de 1 Samuel chapitre 17 tu peux le voir le père a permis que son enfant azala na brousse na katsazam mais ba grand frère bazali mwana souka 8e fils na il y a d'autres choses que Dieu permet parce que Dieu lui-même sait les jours que Dieu peut bénir on ne sait pas lelo soto komi onazali onagoloba moi je ne sais pas Dieu comment il a fait deux choses. Vous voyez qu'on en a commenta onazalelo et zanzambe. Donc c'est un peu c'est l'on en a qui n'est pas bien musala nzambe zakate sozoya il faut olia. Et quelque chose que vous devez savoir. Ba dim so ezokota na kata église et ça na bergeté. Ce sont des dîmes où ezokota le pasteur responsable est obligé de consommer cela. Parce que la Bible dit apportez à la maison du trésor vos dîmes et vos offrandes. Vous voyez? Donc des dîmes sont à Dieu. Ce n'est pas d'abord le berger qui va manger. Pasteur, ngavuma makambo pe nazomona ngo susu clair te. Ngato na ka église ata na pesta ba dîme na ngato na pesta ba mbongo nazo pesta na ba costume. Na ba ke berger de nzu pazwaka. Po berger de nzu bunda mingi po na biso yebi ke yo zalaka tenga na yaka mabondele pa berger de nzu donc a prière vraiment. Tandis que yo kutu na opeso ba dîme papa na ngai pasteur.
osalelanga na baprière ya makasi to berger de nzu asalelanga mais nazokamwa nde mosi na kolelake baza na eloko te ti lelo baa na souffrance na okamwa so osali bosali mabe paster okamwa ma patience mais no mpona basala lo prière ya makasi esengeli basala ndeni nakoti na sa makolo mpo ndimaki nasala prière ya makasi mais paster o paster lolenge nini donc namona kati ya église donc basali nao donc bango bazaka permis mpo bango basufaka donc biso tokoki kobima te na ndenge moko malamu donc ti lelo ngo avandika na studio navandi na ndako ya nga yo ovandi na ndako ya bien bo namona baconcerteur namona makambo nyonso awa donc ngai nakoki jamais nakosouffrir en plus mpe nakei kopesi nga déjà kanda paster ezalaka te makambo nini wana osala nango wana ezaki égoïsme Maman Berger. nakei Maman Berger. nakei Ozoloba na pasteur ozoyeba. omona ndenge Ok Diora bandimi. omona esika Mon Dieu. tozokoma paster. Est-ce que vous savez que moi aussi je suis un pasteur? En tout cas tala mokolo na banda kosalela nzambe boyebi te d'où je commence avec Dieu makambo osala lelo un jour vous allez me donner raison mpona lelo ata baparent bakufa awa tozalaka nga nayo jamais natika komona ata ndeko moko ete aya kotala biso ninga natuna tozalaka na famille awa to toza na famille te koko awa tozali na ngai nazala na famille te tozali ngai na bino esili nana ndeko te koko tovivre ndeni pene nando yo de okoli boye so likambo esiko koko tokende mpa nani vi na biso ezaka boye tobana mi topanga na biso eza ndeka yo koko yango wana bokolanda kaka balatiki na bino mpo oyebake koko atikala na biso ana eloko te bino moko bomisalisana na pasi tina bisengo koko siko bato baboma papa na nga na mama oyebi bango te bato wana baboma papa na mama nayebi bango te nayebi na bango te soki ndenge nini ngai nayali kaka koyoka bakufi naleli me makambo ya kokufa na bango nayebaki yango bon soki nakufi kamaradi nanga ye nde moto akozwa bino lokola bana na ye bokovanda epai na ye nyonso bakosala epai na ye ngasonga loba ntango ozala na bomoi malamu olakisa biso ye mpo nozala na makasi boye tobike okotelema oke oluki ete tomone mpo na minute oyo soki okwe na maladi ma olakisa biso eza te koko fosala tu makasi ke olakisa biso toyeba ye mpo koko faso de okoleli na mito so otiki biso koko tokoma bafaser lakisa biso ye toyeba dia pardon nakolakisa bino ye na ngunga mosusu be mokolo mosusu Mama Lutuka, eyo, boni yo, sangi nango yelinga ina lero ba moi makasi oboe. Awo tutelinga na maneti na misa. Mama yambula ntama kibeni ya kumona. Mwae te. Idina ntele, niza kutala. Ebwe mavivi. Fioti mama. Kunzola mbote luna. Bitu meto fioti. Kadiambu kwa niko, kadiambu jangolo kwa niko, yongizi divo. Na yepa na yo, tokota nanu na ndambo alingala. Na yepa na yo, paske mwana nanga oya mobali oyebiete. Mwana nanga Manuel oyebiete. Azolinga akota na libuta ya ba mamu. Ah. Tufizala mamu wa muduba tusambila naye oyaka. Oh mwana ni moko ayazakala mwana moko boya mwasi wana jeune fille mobo. Mama. Yuna kibani. Mama. Uche mwana omelati. Yete mususu to sola te. Yubu kokoti amai. Soki na lobio na meminga. Yo ki mobali no. Pardon vraiment. Maman jeune fille wana.
Manuel alingi mwana mundo ayaka na nduna yango naza kotuna comportement na bango ezaka ndenge nini donc ya Manuel beto mekatala bien donc ya Manuel yanike na kusosa kento na kati ya dibuta hii dibuta ya mama azo na kwela mwana kento kento anke na kusosa mwana kento na dibuta ina yao nangeme kuiza sama na kubufusa kana ifaso baki maman so na comprendre bien pour na yoka na nga ulubande bibiso bana ki donc mamu azolinga do mwana ya ye alinga bala mwana ya mamu ya moi si jeune fille wana ya mwasi wana wa moi tenclair wana suko mwana na ya mobali alinga bala yango ya ye ko tuna ndene conseil surtout mon indéni pour la famille on quand on mécène bon vous avez raison pour les lots famille pour l'encote faut on vient hier ba famille c'est ba famille on ba la terre ya solo des ma pende na bo kilo na elo ya des gars makeli ka moi mon raison qu'elle moi maman qui tava mundia la kadi ba kaka zeto zantama ya kelenge ava ba kuela ba feti luta tete muze aveni ba za comportement ya mwana yuna keti boy kadila moi ni pila makadila dina monongizi kwa beno iza yuvu saketi bolu vuandilanga keti fubia mbote kakanga kaba nga gentil kakala bon ça va ngenge ke mu hein lokwa mwana nao asepeli kokota na kati ya libota wana problème ezati mais mamwana nga na to sandila naye mamwana tozala na biso très bien na mamwana j'espère que mwana ana pe azara na pe be po azape fi moko aya baluka ni penza tambola penza to mona te tambola ba baza ba jamu na ba Clara kitoko na ba Dorcas ndabu bana changu ana très sérieux kasi yende yo na obule na ya ula sa mama bongai na ndena zaboye ndena zaboye na poli ndena zaboye papa Marcel yebisakinga na lukela mwana nanga mwasi kitoko waza na bizaneli ya malamu waza na bifubi ya mbote nde yango ngana yaki kotune na yazaki na nini ebe obi papa nani nalobi papa Mars c'est bon papa Mars na bino wana bon omoni vie ya lelo ya ba génération oyo ya biso eza kwa ya bino ti bozo bana ke olukela ye mwasi omoni bolingo mutu ye mo basala ba choix na ena mutu ya tusipe bino to bo memana ya bino bo uti na ba Congo central kuna na ba village awe ko simba na ngote tika mutu ndeti ngane na vibe nga RFI ya mère nenga vani bwa gesela nga choix mais non boya na ngangu zelana na lobby ye mwana na wana mwasi ya Manuel ye mo mtaluli mwasi to yo muto luleli ngai na luli ete ye mo konde bakuta na kia desi ko aya betelinga lisolo so ma ye pende na bo se na choix ya nini ya sala omoni tosala na toponeli ye mwasi te ye mo kaponi mwasi na denga siko na eko vers fille ye ba fami toza kokota lobi toza na problème te mama kozanga yonga na sambwe nanga mosika na yo vinanga na pasi mosika na yo vinanga na somo wapi yo wapi yo posa motema nanga eza na tombola Yesu posa motema nanga emati mama eza na sa bimino momuke nakepa Martine Manga donc naumela te naoya so mpe na longwana nakoleka mpe papa Félix Kabaseli mama nga mpe so nasilisi nakokende pa mwasi ya papa Alfred parce que abengisaki ngai kuna mama Charlène mwasi ya papa Alfred so nasilisi kobongisa ndako nde nakokende kuna okesani kuna mama nakokende kuna parce que mama Charlène abengisi ngai nayebi te eloni abengisile ngai po mwana tosambela na église moko yoko oketala ta mameje tozola kaka mama Charlène abengiseli oni
Bonjour, c'est Mick. Bonjour, Dollar, bonne nuit. Regarde bien. Oh, ma vie. Ça va? Ça va, bonjour. C'est Mick. On bima sous son azoya et obima. Nali na bima. Ah, on a été à la bima maison, on va se négaler. Ah, on a la ligne de faire attention au là. Il faut aller. C'est Mick. Mais on dit pas peut-être des choses à Biloram. Angile, mais on a un grand frère qui est. Là, on a parlé tout le temps. On a fait ça pour nous voyager dans une dépense de la ville. Et on a été tout le temps là. À ça, on a été. On a un grand frère. On a un chef, on a un déplacement. À quelle mission de service à la destinée? Ndako lokola urezate to profite to bana tali bana. Ouais, t'es ngapela yoki mulungi. Oh. Tablo mususu oyo. Maman, assure na bisa ko déjà. Ni to sona ndako. Na kuma jana na kuma kisa na mwasi na linga ja mwasi. oyebisa ngai nayebisape deja yango nalingaki ke yo mekana kosala bankete bamwasi yango ndenge afifaka moretarundu mona oyeyele kwa nkundi yamu kwa mama wumba oza koyeba mama wumba nakendaki kuna mpo basambelaka ndenge obetelaka nga lisolo ke mwana mamu wana me basambelaka na mama wumba eglize moko nde nakendaki kuna nakendaki komene banketi nde mama wumba alobi mwana mwasi wana aza na ye kimia donc yo deja kuna ngai nawumisaka te yo yebi mwana ngai mama yo deja kosala banketi nyonso nakendaki ko alors mama yango naloba nalobi boyi pesa batata le mois prochain tokende tobala mwasi wana mpona kozalaka na ndako mine onasa mwasi aza te oza na raison ko yango nalobi osi okoli nga mpe naza na besoin bakoko nga naza na besoin bakoko mpo soki lelo omonani na batata na yo oke fo tosalisa siko tosala ngo ndenge nini te bainvitation amona ni place nakosala bainvitation okosalisa ngo wana bazali maison ezali oyo nakosona bango na nombre oyo bato nga na obengisa na bange na nga na bino mpe famille bato baleka ebele te mama mokolo ngo ndenge nakobina nzambi lumuki na makinu ikatula yambula tala kieseki mpila ine nayebi ke mokolo wana biso tokobina nalobi kobosana te fo pesa mpe invitation pale pale nayebi bato bazala liste bamama na sinsuka bazali bamama maze mwasa pembe bazali nyonso bazala mutu nanga ata ya mami mama ya vainqueur oya pembe wana mune voilà nakopesa na honorable isango mukeba kofilaka na kwa yeye neza mufini kwa ngalima mu makidika yeye faza mate ukalitsa kondo kajambo mwana mkudi je ngudi kibali ngudi ya mkhali obaye makasi bekwani mais poni nga foka sa ibloka bunu aseni mais to solo ine ki fona ya après ça nga mo mie on a voyagé donc il passe la vie tout solo ine bien te se reposer mais ça ça dit bon na regretter fort tout ça ka biso mi balé on sa bloka boite yo ko baboite fo ko na osilika te po ye ezali ngai so za la posa de kamu fo ko tuna ngai que na ngalo bini na lobini c'est propre bonjour maman mon fils bonjour papa Gigolo. Ça va? Oui, papa Alex. Ça fait longtemps, papa Alex. Ma maman chérie, toujours jeune. Mon fils. Maman lié. Sala magie mobana ngase na hotel la bino vraiment. Papa Alex na uti na université. Nde na beti tour na ta la maman parce que na moi peut déjà maman lati. Ya on a moni maman jolie vumbi libanda na ser nana donc pour maman lati bobe musala da bino bolibo kindeka. Photo kene donc on dit na na ke banane pa Martine Manga. Sina zi Martine Manga après na ke rezo bango tout ça lui ko ça na bango. Pale. Nga ko kuma ona combien on leka ko grand frère petit par ne pas ça qui. Ils ont voyagé l'élan qui passe sa fille. Oh, pale ba voyage no pe daka ba brusque. Mais ba bengi nga copie là donc ça soni. Là ta so leka pa ke ni mbongo ils ont nga ya billet na ya apesa ngai na kuti so azate. Ils ont regretté makamto so na grand frère. Ba $1000 dollars. Yo kana pourquoi? Bon on a pesa daki combien? Ya benanga kana ya onu so na ngo pesa ngai. Na ebite ngo pesa ngai. Ya na pourquoi nga mona pesa. Donc na okene bona ke papa maman na déjà bien.
opesi nga mbongo otona na poko na opesa c'est mec soka ye c'est que nos petits frères moi aussi awa avoyager ka siko na 12h mais na éviter oni na kotikili malu batikili ka yango wana na moni nga azongi po na pressé voyager na 12h awa ça va pas na zobi ma to saka ya moto bon otika malamu vous ba ko pesa na aussi malamu allez ki ba bébé ko ta bien na soya hein mama ozobima nga nayaki po tosolola tosola bosola aleki no makambo nga yakei eza très important. C'est bon maman. Chombo tosola yo ebika. Mama nde chombo kaka. Mabayo. Bye. Mapi. Bye. Pas tosola nini bino na ndako. Oui ça va. Ça va. Je sais passer comment pour moni papa les cahiers puisque kaka qui a voyager, papa pesa mbongo comment menacer maman c'est pas bon. Et même si on peut nous conquérir siko. Mais imprévu pour nani. Tape na yeba kite kesoki papa la kaki mbongo soki abosana ki pe kotikela yango soki pendenge ni nazo comprendre pété. Mais siko yo ba faire na réseau c'est passé na classe église ça se passe comment alors? Oui ça va, la classe ça va, le pain église ça va parce que tout ça condamné ça manque. Était 2021 oh yo, ba changement de fréquence les même si l'église tout. C'est va suivre zo kana pété. Ya na lembi ba chapeau na lembi na kuna kata ta suki na lembi vraiment. Kokatisa te ngana yebi mutu moko boya koki kosala yo moza Clara kitoko afana na njili vraiment fille moko boya pembe na witi wana. Ah bon? Grande sœur ya Rabi kitoko na Mathieu kitoko. Nous vous disons vraiment de grands merci vraiment, surtout notre président, jamais n'a Bosana, le président lui-même Alexis Moutanda vraiment, moi beaucoup de chapeaux papa, vraiment nous vous disons merci na ba antenne nyonso. Il y a l'association des amis d'Alexis Moutanda. Vraiment, à côté de Nyonso Bozali, au pays, Moro Yabino, vraiment, mingi on le bezate, moi, le sac au cac. Merci, Banaki, pour révélation, toujours Yango. Les gars, de révélation, entre nous, c'est la charité. Entre nous, c'est la charité. Donc, binomo bomouna, on bande makam. On bande makam. On peut ça, non, merci, mingi na. Yemoko Kolo chaîne ya Sen TV boss Alexis Moutanda ngoi mwana papa merci ndongo ti révélation maboko babi Adam des associations na biso Adam ezali association des amis d'Alexis Moutanda tous les banten tozali yemoko ombanda simba antenne ya Kamalik kala tepe na kimbondo kuna antenne ekoya na kaduka peso koya nyonso ani zaka Fox ya Omba babi Omba tous les gens pressés et ça va malade garder salaire qui tout fait na ba parler mais na minute bino bo bomo na 21 jours moi ne zo beta bon ce ko auto ça là où c'est ce qui se fait au monde, ce qui se fait au monde, ce qui se fait au monde tout là ça bino nyonso ezoli kana mukibi yes na film tout na biso wara chaque mardi na 19h05 rédivision 14 jeudi na 14h05 tu vu que délai ba obenga ba stage na bino ezala groupe révélation Omba ezali bali 1 eza na zone na barre 2 eza ya Kimbondo ce que programme ya 1 ya 1 tozali na Champs-Élysées na cité des anciens combattants bino ba douana ba commune na kati wa ba bandal ba lemba ba silimba to moko mara na magasin oesika chauffeur to moto kitanga na Gramaliki tango konika na Gramaliki pardon tuni Champs-Élysées voilà surtout zana chaque mardi na 9h juste si 13h juste to kati na biso chaque jeudi pe na 9h juste à 13h juste to kati mais programme à Kimbondo boyo comme pepo oh pe ba cheki na Kimbondo lokola en tête azaa tala awa fimbu RFND tolega. Ouais, merci à tous les bateaux la mission na palais par-ci par-là. Oeza groupe ya Révélation Omba, il y a un groupe fondé Liger, Moïse Kabe Omba. Pour la Kimbondo, vraiment minga ko le bébé les a fait oser la bino. Porte les a ko fond ma jeune fille propre bala tarabien, ba vrai job o biga idéologie fanda trop na mutu. Bien. Boya toza juste na avenue Bitakura numéro 5. Ce botu ga to papa Marcel pas ba Déborah. Relaxa bien facile pour na komana soko za na matadi kibala toza na ipen toza na cité verte na triangle
ozuka transport ba kitisa yo na arrêt dépôt donc zamba maman koko na arrêt dépôt wana so komi wana kaka obina zoluka Villa Flora maman Florence c'est pas bien la biso prêtre Nimberg donc grand prêtre enfin ici ma sonne sur na quartier bien heureusement alignement la deuxième numéro sur Bengi maman pour la programme à répétition qu'on a et à chaque mercredi de 15h à 18h vendredi aussi de même heure car dans tous autres c'est la ville mabuka au fond quand des boyo qui a révélation ta boya ba maman beaucoup l'été ba maman ne bomona azaka emuti ba maumba baza maman mevili baza pas vrai chéri pas vrai chéri non je suis désolé parce que no ya mboka ya solo koso eza kokoma te oui mono Joseline Ngindu mama lituka o wizi di kukimbondo suza kungwana yaka na bengi yo yomuto ovandi na ndako yomuto ovanda na santé te pona kotonga mama jeune fille mobali kitoko yaka eponi ekolote wiza suza wiza wana mambote kwa president Omba moi c'est Berger Denzu nabengaki yo mpona pourquoi makambo eleka jour wana na réunion tozalaki nango en tout cas nasepelaki nango te yo na ndenge nayeba eza nini yo mozana okoki koexplike nga vraiment mpo kuna mwana landalanda yo ezalaki te nde nabengisaki yo apo oyebisanga makambo nyonso ndenge eleka mama mosala oyo omoni mosala oyo Berger Denzu amipesa eza mosala moko ya pasi eno yebiso eza pasi omoni paster wana lokwa aza moluba nayebi te so tosala ndeni donc vi na nga eza kaka boye ti lelo nga navanda na ndako anga mwana na o mavi ayebi yovanda na ndako anga mpo oyo oyaka te mavi ayebi très bien ke nga navanda na ndako moko yanga nazo souffrir boye nazo sala boye okende pa pasteur olela pasteur alingi kopesa biso ata différent te yango nalobaki cette fois-ci ou bien tovanda na biso na ndako mpo pasteur asalaka su mosala wana te nga nayebi ke nafutelaka bino ndako nafutelaka pasteur ndako nafutelaka mpe Berger Denzu ndako siko bino ndako yango ya nini bino bovandaka ndako yango bofutaka combien te mama mbongo yango oyo ofutelaka biso ndako opesa pa Berger Denzu ye moko to opesa yango pa pasteur mpo biso ata 10 francs oyo ekatana emonanaka te napesa mbongo pa pasteur soki pasteur azwi mbongo wana nayebisaki apesa Berger Denzu mpe mbongo na ye ya kofuta ndako soki pasteur akomosala makambo boye antuka kosepelesanga te o makambo nini na mokili tosala boye il faut tosunganaka to moninga apesi yo boye mpo napesa mpe motu boye il faut kopesa ye ye kokanga oka nyonso ye moko mpona mosala nzambe batambola nango boye apesa so te kutu nde eza boye Berger réunion wana oyo ezalaki wana oyo nalobaki akendei matanga akendei matanga te aboyaki na ye natiki na ndako avandi na ye bongo nyonso wana bolobaka te mpo na ye to yo mona yanga deja nazoyepa pasteur nazopesapesa pasteur badine nazokabelakabela bo bambongo fo lukomona ngai mpo oyeba ndeni tosalaka mama nabwaki kobenga papa yango nga nabengaki poloba na nga mpona makambo ya libala ndenge bino boye mama nde bosalaka yango na nga na besoin ke oya awa na ndako nayebaki nazwa mpe mayeleki tala koya nayebaki oyo mama olobaya nga boye yango nabengaki na mayele ataki kuti ya bino yango na nga nayeba ndinjisanga dia kunye muju muloba wokulo kusela muloba mama koloba lingala tiluba mwaye tozoka bete mama nga lingala na penzana yebaka ngomi elobanga bunalaka toyeba ndeke akokota na munoko wa mboka muke okoyeba si papa biso baloba tozala na esengo mobali soki aye abala akota na porte boye tozalaka na esengo makasi mais njinjisanga dia bunye muju muloba okolokutu kunsombe shashi bate tukunyikila nepo te tobaloba adi muloba wakusela mukashi udolo mutombo ila ntabibichi mbekala kubangana na lingala so mobala ye po bala mwasi epa na biso kutima baluba il faut memele biso taba mibale mwasi na mobali na sima mwasi na mobali opesi biso biloko na biso na sima ya biloko
osombi costume ya papa, osombi bilamba ya mama, kitambala, osombeli papa ta radio. Ya munene papa, ya mukete biso balo tozo radio ya mukete. Mam, biso toyoki yo, biso na bakongo topesaka basi valeur. Oza komona sikoyo bino na baluba bosengaka ntaba. Sikoyo mbongo dot bosengaka kombi na baluba. Bobala kaka na ntaba esili bapesaka mbongo te to mfombongo eza. Ngai naza mwasi oyo babali. Biso baluba soko yo posenga otuna mama o mbongo bopesaka kombi wana etalinga te. Wana eza keso bofonda na papa na bango nde bakopesa bino talo mbongo oyo bino bakopesa biso. Emechene ni jiji kwa kujinjo kwa kwamba to walunjima mwendo wa mwana. Mama. Yona mnoka mboka. Ya. Donc na nini mama ninga lobi. Mbongo etali kuta papa. Na makamususu wana nde talibi no yo sa mama. Na yoki merci na nyoso oyo lobi. Na ngai na yeba. Po mutu na ngeza la kokita nyoso lobi wana. Ata mwasi nga lingi mingi. Alingi na pesa ye na ondori. C'est valeur. Pour le niveau nga nazala nga manoli pousa. Donc fana pesa mwasi nga valeur. Po mukolo wana. Makamu c'est ça et c'est mama bongo de. Et ça bongo na atanga bele po so obuchiko bota mwana mwasi amemeloze muni banda na ngona ndako epesa valeur na quartier. Yangwana atanga biso baluba nde toza boy. Soko moni mwana na yo ayena mobali. Tozaka ne sengo makasi. C'est ça. Atanga mama bokilo na nazali na esengo boma ndo mona bona zana posa bakoko. Bo bakoko biso bakongo tolinga kabana mingi beto bana kibeni tu toma zolanga mono pelo mono ntsato bankaka kibeni to inata kaka wiyatka ku ngolo beboko zo bana mama mama to baluba tuto nijisanga jabuni hatu tumona mwanete bamusela ukanye jifululela kuba ashabana babijima mama lo kubukula mumutu mwekabanga mama lo komi concurrence mama lo bichiluba mama pe bichiluba katu mutu ka feti tombola ndinga ya ntiani mutu na mutu akotombola ngongo ya mboka naye mupe dia na mabu nyoso ke bana le yake manisa ke bana kimia trake ke bana mabu nyoso donc juna ke bipoela muna ke bana mboti vile mama imuna twanyo ngomboka mwabenji nyomoyere nyo wa tatu mutanda Adam ozra khelo na bango ngapa nazo ngapena kota pena na damu wana oye papa uteza polele papa soko yo ukota na yo problème ezati po era na kolongana papa mutanda lobiti machine kokende pa mama Denise nakome pa mama Denise kuna mama Boboto mama mkoza mboka atika papa so ke kuna na zo biso kokuta so betika kokoko na porte mwana nyoso ko yako yamba yo mama ndiko na komila ta kupima to ndi mepe mara moko sawa merci papa nanga zane sengo makasi njinga jabunyi pe apa wa kumulo njindo kumwambila mam encore pasteur makamo sala nga na osepela lango te tout le monde zaka na vie souffrance vraiment berger ça vie souffrance non sepela nga te mukete bana kala ne fallait ko lobo yo samai mama makama busu ba bonne église dans notre les ala kaka ya nga na ko église modèle na bino wana te What église modèle ni? Ya long yo za mwana makamwelekela iso na église. Ye ndio modèle. So okoti kuna obando e bango. Yo za mwana. C'est bizarre non? Zalakani. Mama. Moni. Maman ndenge ayekolo baboya. Trop c'est trop eleki. Bazonyo kama makasi mama. Bazovana na ndako anga. Ngana kendaka kuna na mona kasika ba vanda mama. Si c'est comme ça, pesaka bango mbongo na maboko bango moko. Baye bandeli ko sala. Mama ngana katika yo yebi mama bazonyoka mama kasi mama. Mama non ebandi tela kanga mama non aka na déposer na ke na ika na déposer na ke. Bolo ngana église wana ki bonzambe zati. Oui mama, l'équipe penza bazonyoka mama kasi mama. Yo si to longwa na église ntoke ko sambela wa. Be besoin di mama kam grand frère no solo ba. Soki olingi to longwa te pesaka mbongo na maboko na bango moko. Pasteur azolia bango mbongo. Omoto azolia bango mbongo ndoka pasteur etoni na bloc belé mais bango soki bazane lote mama. Comment se fait-il? Ah biso toza en bonne vie.
Mais mon ligne a souffert et puis vous acceptez ça. C'est bizarre. Yaya, au monde que tu as lobby bouillé, naza nga contre te pour l'église, on a parce que na priya kakuna. Problème mes amis. Tant on semble une église, to boy te bata passe bazakana bata mbon. Mais maman a ozo mbon yaya a opé sa pasteur. Pasteur a tourné sur ba provision ndak so tali mo santé yaya. Mais ser na biso zo nyokama. On nous comme makasi. Camarade nanga mon avocat personnel Berbuka Salobaka. Viens vous pauvreté ça ma bé. Bolo ngwana église wana ngana zanga ba Zakari mwamba ba trésor bola ba yebisa ngai ke gelo yebisa petite sœur na yo atika église wana parce que tata ba camarade nanga ne ba mona biso gelo après tout boza bana makambo biso église bino bokoyo ko telemela ngote botika ngana solo na ma berger na solo na e bino bokoyo ko kota ngote ma vie aussi courage na wapi kwa ko vanda est-ce que ngana zo solo là oyo bana ko contredire ma solo ngana zo solo on les a problème na bino te malamu kasi bino boza bana bo vanda bo tala vie na bino ndezali botika ngana solo makambo na solo là Roi Soleil. Efi. Yo bimelanga ya pisi. Ah masala nga yo yebi. Ba contretemps mambo belé fort. Né na parler. Parlez-moi bien. Ngape na nga bien. Ba mama ba chiko ba ndezoli ya biso ba nzoto na ba silabiso kosomba na me akuta lembi. Roi Soleil. Bon mais on lembandeni. E mo kano na yi. Ah yo ga ebiga ba onde bazaka da bulo kwa nga na oda mi bala ngo. Yaya basila biso ezolianga nzoto nakomozanga kuna do moi ekuta osumba ta pantola ta téléphone so na l'action téléphone nga ndeko na osela tala na soni donné na abo ekutuko donc nazwi bate so na koloba ndi ata mère ninga za wana ano yimo ninga za na zona malaki leki nekutu oncle na nga na sa ko benje de bana ba problème église na bango parler na eno za bien te do mère a comme na souci sur raisonner trop pour na petit frère na et on a voulu dimanche au Vitiganga et pas docteur Marc Olivier mobile ya Mazizel tu as na souloura bien à quoi denga ata $50 na ozanga moti ozo comprendre donc pour ndi na bombela yoto oyebi président Trésor Kalumi baby na kende kuna ala kenga $50 pesa nga 50 na bomba ki mbi beroyiba na mongole $40 na pesa petit kama na ngana juicy aigle jaune moi ça fait yo yo mama bakama bona na mama chiki yo bino wela bakama masala ngai il faut tout ça ngisara soleil même nous zuluba yo kutu yo okenda pa inyasi villa oya mobali ya Marina yo kasi ke na ebeti apeza ki yo mobombela ngai yo na ça yo masolo yo na megali en tout cas RFI penza au soleil boni maman masomo so bobeta ateka ya basi RFI penza maman nzo peza malamu te ba cuisine kuna penza ba kopo melela kitio ko ka to ko sokola te mwana maman ngana na ba mama Comment tu me le combien au maman 500 n'a pas 300 rosa 300 te maman merci à toi ça beaucoup maman pardon combien ça biso ka ya 300 ko na linga mbuti acheter ça va la ke na nga kasi ya kana ya pesa ka poza mwana merci maman maman merci Hello kutu na safu o. Koko baboyi na bango 300 na matembele. Babo mama na kutu na senge tsa okelinga mawa pesi ngai koko. Boya yake api. Yaya na yebi pa bimita. Koko matembele pamba vraiment. Tokolia kaka bongo. Koko. Siko tolamba onde nini? Kati kaka pilipili na mamtomati. Tole kaka mwana boni tosala. Koko sava kasi. Nakezwa na bando sala ngona zwa bassin na chango to to sala za bassin na sali sayo kende ninga solana ils des plus photos sur la mer na mona lobi ozaki mpe olimba yana ba ete to sur la ligne koko ninga ne belo moko surtout kitata matuke sur na ba ninga ba kamora na fo e koma ko jenenga kutunga moko ko mona zala na mkongo na ya katakimba
ezaka ya nani mpe en plus elembo oyo elinga kolakisa nini yango elingi kolakisa nani. En Jésus, nous avons le pouvoir sur toute la force de l'ennemi. Pas de négociation avec le diable, encore moins les démons. Tango ekoki elombe atelemi banguna na ngai nyonso balati confusion posa na bango ezalaka nde ngai nalimwa bizoli na ngai ezalaka nde feti na bango batielaki ngai mitambo na nzela mponga na kweya lelo mache baluki arbitre aza na ngambo na biso